Ouais, salut, salut peuple congolais. Bana mboka na mbote ya trop. Biso awa déjà toza ntongo na Australie et tozobongama déjà pour les actions ya kosoutenir ndeko na biso Fayulu et ba équipement déjà ekweyikwei. Bino moko bozomona na kotalisa bino na mituka bomoni masolo ya Fayulu. Ce qui se passe au Congo, on doit soutenir notre frère. Bomoni déjà eza blague te, tozosala blague lisusu te. Eza na bapolo mosusu fona napesa bato mosusu déjà mpona koyebisa ndenge Destiny of Africa Production ezosala blague te. Mpona bakepi tozosoutenir ndeko na biso Fayulu. Na yango tozosenga tout le peuple congolais totelema, totelema, tosala quelque chose malgré toza misika misika, mais tosala eloko oyo mpe mokili ekomona, peuple congolais bokomona ete toza esika moko, tozosungana. Na yango bomoni déjà, c'est que pas de blague. Kanambe aopréparé, ayebi biso mpe toopréparé ya biso. Tour oyo eza nde libanda. Fayulu aza motindami na Nzambe oyo azosenga soutien na biso nyonso, tout le peuple congolais nsima na ye. Il faut tosunga ye na kosala oyo ezali ba propagande partout. Bozala na Paris, Londres, wapi, partout bozali, boluka moyen ya kosoutenir ye na bafaçon na bino nyonso. Merci, ndeko Sara. E na yango ezosenga ete tozala ensemble, tosoutenir Fayulu dans tout ce que nous faisons. Et le samedi ya biso awa na Australie, nous allons faire un marche, marche awa kozala kokende ntina oyo ezali na parlement ya niveau ya Australie awa. Na yango tozosenga ete bino bandeko na biso boya, boya ebele le samedi ici. Tokutana biso nyonso na niveau ya Hobart. Tokokutana kuna na batongo na babiloko ya ba 8 h, 8 h 30. Tokutani na niveau ya Polytechnique, TAFE. Tokotambola wana kokende ti na niveau ya oyo ezali Parliament Lawn. Makambo to eza déjà organisé et toza allowed ya kotambola mpo toza nombre mokie. Tokostar bakobloquer nzela te mpona biso totambola, mais on va marcher et avec l'esprit toujours ya komema awareness, komema info na bapeuple australien ba ce qui se passe au juste dans notre pays, le Congo. C'est pour cela nazosenga na bino nyonso bacongolais ya Hobart, bacongolais ya Hobart nyonso, tokutana le samedi matin na TAFE, na TAFE ya Hobart, ba 8h, 8h30. Tokutana kuna, tokomarche ensemble, tokei biso nyonso na niveau ya Parliament Lawn. Nasengi na bino, ezali eloko moko bosala yango te mpo na nga, tozosala yango mpo na mboka. Tosunga ndeko na biso Fayulu, tosunga ye et Destiny of Africa Production na kati na Australie. C'est pour cela bino moko bomoni déjà nasalaki baorder ya babiloko nalati oyo et je vais distribuer d'autres na bandeko misusu baoyo bakozala na kopesa bango bakolata. Et je fais aussi le stikala, bomoni yango na mutuka yango, bomoni, ozomona yango ye wana Fayulu. C'est que l'union fait la force. Soki biso nyonso toza ensemble, tokolonga. Soki biso nyonso tosunga le type ici, Fayulu, notre futur président. Boya le samedi, ce samedi ezala avant le jour J na niveau ya Congo mpona baélection. Na yango peuple congolais, Totelema. J'ai voulu juste faire cette vidéo mbangu mbangu et puis toyeba ndenge nini ya kodévelopper quoi. Merci et à la prochaine. Partagez le vidéo na oyo nyonso amoni yango te, bao bamoni yango te, bopartager. Merci beaucoup.